Capage TV. Capage TV. Koyaka kobetela maladi masolo makambo moni libanda ya pasi te yango ebomaka bango mbanga. Ah. Moto ya libanda tozwi danger mabe ya kobetelaka lisolo ya koseka soki atuni moto anobaka aza na ye soki obiki ah. okomone motive ye ah. baeloko wana eza na baerreur bateyi bakenda koteya na bopital eh. bateyi ya bopital babomama maladi sa bayeba koleka ata badokter tika boye pasta nasolo bano polele tika boye polele na ngai nde esaka ngai babeba eh, soloko yo okende hôpital eh. place bamaladi baza déjà la vie la la mort yo bandi yo nzambe ayebisi nga esprit de mort eza awa ntango bakoyoka Eh, nde nalalaki bete na butu seke ya solo ngam nakokende lelo oh, mabe eh? mabe mabe makasi obomi bango da na moral mama eh, motivation nazokoso te motivation papa motivation pourquoi défenseur po abangisa attaquant ata nanu balekomeli bango te abukaka déjà attaquant eh. nini meka komona ye ataka komobanga eh. je te dis kokota soki lola ezalaka na makambo ya libala important nde bange nyonso batiatya bazemi babala ah. oui nzambe asalaka systeme kokoma komultiplie vous atya na ndenge ya bolingo okay. soki nzela bolingo ezalaki ngai lokola citron nde bana mingi te babotama mm. mama nzela bolingo eza ngai nakobota te mm. citron nabima minu ngai mm. nzambe atyango na nzela bilengi mpo eya ebele ebele mokili ekende okay. okobwaka mapa motu na motema me na monoko azokosa kosekisa yo tika boye maloba ok eya na bato babangaka makasi eza badeka oyo abonga makasi na oyo piaka eleka makasi ye babangaka ya piaka babanga kwa balobaka ngam naosilisa bato na famille eh, nga nde ndoki nde misa molili na nge ezosilaka te eh. nazoyebisa yo yango moni boya pauvreté ya suka okay. pauvreté ya suka ata famille no balobi te quartier kolati yo ndoki ya buzo ya buzoba Le service d'éducation et de formation limitée ETSL recrute les étudiants vivant en Angleterre et dans d'autres pays pour étudier dans des bonnes universités en Angleterre. Avec des services comme le cours d'anglais d'informatique gratuit en ligne de vendredi et samedi de 17h à 20h heure du Royaume-Uni le cours de tutoriel pour la gestion d'entreprise, business et management en ligne. Désormais, opportunité y est. Opportunité dans ma famille na bino. Papa, maman, oza na bana, ozalaka na besoin ya koyekola anglais gratuit en ligne. Na Zoom kaka okoti, os'intégrer, okomi mbala moko pe kolanda ba cours na ya anglais. Et puis ouverture totale pona bato balingi batangisa bana na bango pe bato balingaka ba continuer ba cours na bango na Angleterre. Londres efongoli ba porte na yango. Soki ozali ofandaka déjà na kati ya Londres, inscription eza gratuit. Kaka na agence na biso oyo bozali komona, okocontacte bango ba numéro eza wana, o s'inscrire, o inscrire mwana na yo, osengi bango privilège ya kocontacte ba université na ba option nyonso olingi mwana na yo asala, olingi okende kocontinue master, olingi o évoluer na Angleterre, porte yango efungwami, tenter chance na yo. En tout cas, na mbongo mingi te, mwana ya voyager, mwana ya koti université, atangi pe azwi ba books oyo ndenge kaka tolingaka. Opportunité yango eyeli biso. Tosala nini? Contacter bango, okozwa nyonso en bonne et due forme. Notez bien, une cagnotte de 350 euros est donnée pour chaque étudiant recommandé enregistré à l'université. Le bureau et centre de services d'éducation et de formation limitée est ouvert le lundi à samedi de 10h à 18h sur 252 262 chemin de Romford, 713 Maison Calem, 7e étage, établissement 7, 9 HZ, Stratford, à Londres. En tout cas, ceinture na biso eza vraiment disponible na prix abordable. Place nyonso ozali obengi baoyo otikela. Neti nga ba recommander nga mpena pa mestin ke nazalaka mpena mpe na salle de sport. Nabandi yango. Eza valable mpona bato baza na problème ya mikongo, oza na ba règles douloureuses esilisa soki okangi kaka esilisi mbala moko. Oza vraiment na problème ya mikongo ezo dégraisser mbala moko. Na recommander bino yango. Mama, salela taille, zonga ojana. Sinon te, bango miso ezalaka rare. Eza mpe mpona bango te. Papa, salela ceinture. Olati yango olati chemise, olati yango osalela yango sport, et esali bien mpo ezo traiter surtout mokongo boni. Eza disponible na ba couleur nyonso. So olati robe, otya yango. So olati pantalon, otya oyo. So olati robe soirée, okende place moko, oyo olati, oza mobimba, omonaka te. Donc signale bino ke bajogging ya sport eza très disponible, eza très avantageux mpona osala yango sport, parce que ezoprotege et puis ezoélimine bagraisse. Bajogging oyo eza na bacouleur nyonso. Omoni nga na salle de sport, mais naza na ceinture na nga ekimisi mpe esali nga silhouette, esali nga silhouette moko ya kitoko. Voilà, akoka monene ndeni ceinture oyo, okangi yango, ofandi nango pendant 8 heures du temps na moi, mpo osala nango, tosala nango mosala neti nga. So nakangi nango boye, oyeba te kena na na ceinture. Ezalaka mpa bamama te, eza mpe mpona bapapa. Omoni nga moko, mama Kapache, nakangi yango kitoko, nauti mosala, na osala sport, oyo napeki ekolanga bacalories. Eyedaka mpe mpona barègle douloureuse, eyeda ntango okoma mama. Bongisa tala, zongaka ojana, esalaka mpe mwakela. Mbote na bango nyonso bakolanda biso na Capage Télévision. Lelo toza na plateau na biso et puis bomonaka King Service et offrir biso en tout cas plateau ya kitoko mpo tobeta masolo na Pastor John. Bomona fiche na biso ezali awa, partenaire officiel. Bomona approvisionnement jusqu'à 50, le compte sera le compte de ses clients. Voilà, approvisionnement jusqu'à 50 000 $, le compte de ses clients. Elakisi soki oza na compte bancaire, ekozwa na mbongo te, olingi ovoyager, King Service etie na disponibilité. Pasteur, wiki ezalaka te. Nalobi na oke, bacongolais balingaka malamu te. Osali no compte, mais Toyeli bino biloko na mesa, si balamba busano kaka lia. Ah, lamba lia, okolia. Awa eza ya kotatabana te. Kandi tobisaki bango ke mikolo oyo bacompte, barelevé bancaire ya bibamba, ordinateur ezobimisa nyonso. Tika boye. Borate nango bavoyage, bokoseli bandoki bafamille. Na King Service, soki oye, tout eza awa, bakotiela mbongo bango moko. Sans kutu. Sans matata, mama. Et puis nalobi ye, même kosala document voyage, naokama nde bozokomisa voyage na baprière. Ah. Mama, eza eloko moko, yeba moto. Soki ozalaka en ordre, oza na makoki, nayebi si yo Kapashe, okuta na bato lokola baTik Service na oyo oyebi te, bakooriente yo. Yo olobaka na okende place te, soki moko wana te, yo yaka na globe terrestre, yaka na globe na yo, bandoko babisa lokola kimisi mpe yo kopona kaka ma bango sanza bakotala, babandi koyebisa o boye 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 boye. Soki ondimi kaka, e okomi place yango. Donc makambo barelevé bancaire tout lala. Ndeti boye, Schengen en famille, grande vacance yango ebandi. Yango. Olingi okende Schengen na bana na yo. Moni nga déjà nde naza boye, nana bilenge ya Schengen, nada na fourré ya bien, col roulé, mo malili ka elanga na clôture mbamo naa lokwaka naa na Suisse, naa na Paris, naa partout, naa na Londres. Pasta, King Service ezosala promotion voyage en famille. Olingaka komema bana bakende na Disneyland, bamona Paris, bamona Tour Eiffel. En tout cas, ntango yango oza na besoin bana bakende en famille na Canada, batambola Canada mobimba, King Service etieli bino disponibilité ya voyage na maboko. Totikaka kolela oyo baliaki nga mbongo bo, totika mpe ya baagence epema biso moko mpe. Manque ya discernement, manque ya discrétion, surtout discrétion eza te, manque ya koyeba. Misusu bazala bapesi badocument, aotanga te, neti nga na Bato nde balingi mingi baagence ya lokoso. Suka. Oyo asalisi agence lokoso, azolaka yo, sali biso makambo ndenge eza sérieux. C'est ça. Ntango opesi mbongo, okokutana bafutbol. Vraiment. Oyebi na bato mosusu bazwa visa, me ntango akoma kaka na mboka opesaki visa, bacompliquer ye. Ebele. Modèle okomeleli, bazokama situki ndeni okomi. Biso mpe baexplikaka bango te. Yango nde mpe mingi base retrouvaka libanda. Okomi, bakangi bino, kobima ekomi bosamba bien. C'est ça. Elongo makambo agence esalelaki, okomi kobenga batata mwasi na bandeko, baya kosenga mindele pardon. Nazolobela yo. Na King Service nyonso wana se alonga. Awa balonga tout, surtout eloko ebomisaka mingi ka barelevé bancaire. Vraiment. Nde yango emoni. Soki oza nango te. Soki oza nango te, eza passe. En tout cas na King, vraiment, ayi kosunga mama, ozwa mbongo notia mpona malamu. Kopesa na 50 000 nyonso wana. Ti ba 50 000 $ otia, ezali awa. Bolingo. Bolingo makasi ya koluka kaka mboka ekende. Vraiment, bacongolais malamu baza ti lelo, malgré tout difficulté eza. King Service, chapeau, wumela. Vraiment kala te, bomona biso partout na monde, tozowayawaya kaka grâce à King Service. Vraiment. Vraiment, on est ensemble. Merci, pasteur. Tokoti na mama na likambo. Tomonaki vraiment bamakambo vraiment elobamaka na nsima ya liwa. Bato basepelaki ndenge olobaki, bato bayedaka biso bamonanaka te ntango ya suka, bato oyo topesaka mpe avantage bazalaka te. Mais ezolobama partout, critique ya kosakana te, ndenge mpena mosali na Nzambe, parce que yo mpo ozala évangéliste, ndenge mosali na Nzambe azalaki na ye mpe na mabe na ye, mais koperdre madame, elobami ebele. Et puis bato bazotuka nde balobaka: est ce que ata moyini soki akweli likambo, babetelaka ye sete na likambo ya kala? Mama, toza na mboka oyo nayebisaki bino ke pour respect des morts eza te. Mabe koleka malamu. Kongo eza so na nzela ezalaki te, je te dis. Naolanda. Kongo ebele lokola liboma. So oyeba nani apesi ye liboma, ozoseka, nazo bano polele. Suka. Toza na ngonga oyo malamu ezondimama te. Tika boye. To mama, soki oyena likambo malamu, okotalama te. Namona yango na chaîne. Oyo ya mabe, nde pena bato bakotia 200 000 miso. Vues. Kotala, bazotala mpona koluka esengo, koluka koyeba te, mpona koluka kotombola critique. Ye mpe soki asisi kotala, soki bandi batali yo, bakotielo bavues, mais bandisi kofunda yo. C'est ça. Batali, omonaka wana. E yo, ntango batali yo, ndenge olobi, okanisi babetelo maboko mpo ozwi baka. Kaka yo moto batalaki, bakoti wana nano bavues, yo moniki oganye mbongo. Mbongo. Na pembeni, yoka sikoyo. Diabo. Batali oyo osepelaki na bango, ndenge bazolo bakombono libanda. Libanda. Tika baye boye. Kotala yo, ozwa bavues, mais mpo bakende kobeta mabe nyonso libanda, ketala wana moto mabe. Mabe, ok. Yaka na malamu, mpo malamu déjà alingama te. Nasi naloba makambo fois 100. Med fois. Malamu moko ta kolingamaka. Malamu azwaka raison na lere ya pasi. Na lere ya pasi nde mabe aki akimaka, atikeli malamu place. Nde place conscience eyaka. So na Congo, na place ya conscience ebunga. Obiki ebunga, ebunga pasi. Tala bibembe kala bazalaki, so moto akufi, nani asaka ata 4 jours na morgue? So ebembe esali 4 jours, bamona yango kokamwa, ndwe botika Mabe, polo. ouais. Bozonyokola ye. Bibembe wana ezalaki, bozala babola, bapatron fo boluka mbetu, 4 bougie. Boye na ebembe, bobimisi yango na cercueil, botie su ntina mbetu. Susi ya bolingo wana ezalaki kaka, bozolela ebembe me na mbe na na mbetu. mbetu. So botiki, boleli na cercueil ti suka, bokomona mpasi. Bato bameme biso makambo oyo, mindele. Mindele baya na ngome, baexagérer lokola biso te. Mama, kende matanga mindele, ata nde batiaka kaka na cercueil wana, bazalaka na respect moko na mobomi na nani, bazalaka nye. Amen. Moko te atelema mpo atuka cercueil oyo eza mabe pour que basali bitala bo. Vraiment. Mais na matanga Kisasa, so bokie ore botala moto akufi na mawa, boye kotala bafoti ni bokomona mpo bokende kopanze sa sango. Sango osololi ko. Ebele bayoutubeur. Ah, surtout kuna. Bakoma kolinga matanga ewumela mpo basalela yango badeba, makambo bakotia mpo ezwa mbongo. Yokanga très bien. Soki omoni moto asalisi matanga to feti, alingi eleka na raccourci, miniti moke elala, bato balingaka kofilmer mingi mpo bamema mabe ekutana mpe place ya boye na boye, nde balingaka sikoyo kotombola esango kwa batyola ye. Abimi motu Akundi avant. mabe lokola kundi ava, seke moto aliaki ye ye. Ye. Bango balingi ewumela mpo babongamela yango na basujet bakotia mpo epesa mbongo. Toyebaki matanga mpasi, motu to koya azwi souci, même kofilmer, kofilmer ka mpona moke olakisa bato ke ndenge akufaka epesi nga mpasi, mais komi mpona kofilmer mpo olukela yango susu mbongo. Mbongo. Ntango okofilmer ebembe, ntango kotala oke pembeni, bandi kocritiquer susu ebembe mpo bavues ya ebele. Kapasi nalobela yo. Namoni. Ye moko kolo ebembe eza ya ye, alobi ke nakunda yango noki, mabe eza wapi? Otala kutu ya nani akufaki, me bazozelisa pourquoi yalingi akunda yango pressé. Nayebisi no, bibembakala ezali so ekoti na hôpital, bo akufi, ta mosusu bo akufi na ntongo, na poko azongi Yango ndako, te. balalisi ye na ntongo, bake kunda, saleka na morgue. Bibembe ba 80, 90, la plupart be elala na morgue te. Bato baya na bibembe akowumisa na morgue, babola. Tika boye, pasteur. Babola nde bamema ebembe ewumela. Mpo na mbongo. Atiaki ebembe, babimisa, basengi badocteur pardon, bozala nanu, mbongo ekoki te, tokosamba. Soki abimi cercueil eza te, tokokunda na etoko, akomi musulman, bozela na kozelaka wana, kozelaka wana. Sikoyo babola tellement baleka bato ya mbongo na ebele, bibembe mingi ewumela na morgue, bakanisaki nde bapatron, mpe nzoka nde babola. Bapatron mpe ntango batala, bakota na jeu oyo. Siko bapatron bawumisa ebembe na ndenge teke lokola babola bazela mbongo. Bawumisa ebembe mpo bato ya poto baza na bana ya poto-poto, bokunda mama te, toya tomona. Nakozela kaka, bozela no une semaine, deuxième semaine, bana na nga baya. Mosusu alingaka ya mazwi empêchement, fo ya na bana na ye nyonso bamona koko na bango asu ya suka. Ntango baselisaki ba elati biso nyonso, ekomi kaka ebembe tu, ata boza na mbongo ata te, fo bozela. Ekomi lokola coutume. Si si. Soki okufeli na ntongo, oke kunda na poko, obimi mutu mabe. Bon, bibemba kala ezalaka na ntango moke, me balelaka yango mingi. Oyo ezokumela bolingo ya kolela esi esila na bakufeli na bato bayebaka, ekomi mpasi ya moziki ya feti, komelaka masanga, kolangwa liboso ya motu ebembe na bakundi te. Balingaka moninga na kwito tuta cercueil ekweya, azoli ekweya na mabele. Makambo eza na Kisasa. Bakoya, bazotourne. Soki omoi moto aotala ebembe ti alongoli manete, atali deux fois, azoluka bapasi na komona foti, bongo aloba malamu. Malamu. Nazolobela yo, tala TV, bolingo eza so na mitema bakongole Ata te. Moke te, surtout ya bapaster. Satan oyo batinda ye askanga biso mpo afungola biso na 5 heures mpo mabe ebanda. Même ye moko soki alingi afungola, kamaka déjà toza libanda, tobandi mabe, afa afungola porte. Sikoyo mabe nzoka nde mabe oyo bakangela biso, bafungolaka na ntongo, biso totimbela tu, tobuka yango ava Satan ye ayeba. Tomibimela. Tomibimela ava Satan ayeba. Nde Satan atimbela, basala trou. Faki nafungola bango na 5 heures, babanda mabe, babanda yango 3 heures 30. Tomibimela ava mabe kuka. Pasteur, Congo eza bato misusu te, biso moko kaka. Mama, nazolobela. Ne étranger azotala oyo nini? Omoni pays oyo, nayebisaki eloko moko awa ti biso ozalaka na ebembe moko boye. Ndeko azalaki soda, akufaki, batiai na morgue, bazozela na bo otan koma morgue mpo kozwa Eh, komeka te. Mama, enquête bokosala na mowei boye. Vraiment. Leta atiki ebembe na morgue, babi na ndeko bokunda te, loko aza soda, totala akufelaki nani na nini. Ya Congo akomeka Eh, na quartier soki nini, babunda soki na mutu. Mama, baninga babombi na morgue, baye kosenga bino ke esali deya un mois, bopesa nano biso ata 200 dollars po toza na bato Tokunda bafutaka. nanu, eh. Bokokunda nsima. Bino leta ekotika ebembe na morgue. Oko oza leta, bakotosa yo, mais heure moko mpe morgue wana ezaka na mwa C'est ça. pétrole, Eza mpe na courant. bato, eh. Bana bato bafutaka mpe basala. Si, si. Il faut bapesa ata mwasi basanti ke te, ata bapesi nyonso te, me baza leta, bafuti ndambo. Tomonaka na bisi. Tomonaka. Soda soki amati, ata afuti ticket, afutaka nda ndambo. Ndambo, Conjoncture si, ya si. pays, olona futa 1000, soit 500. Ntango bakoloba babi o bozela, or basoda so babi bozela, bozela komi lokola peur. Soki bazomona bato bazwaka na mbongo mpo na place ekangami likolo ya motu moko, basoda batya ti lelo bazwaka ye te. Ale bakoma batailleur. Ndeni? Bamorgue ebele ekoma batailleur. Na ndeni? Nga natika chemise na tailleur esala 6 mois. Tika boye. Me nakutaka azotonga. Ndeni? Me nazwaka te, même elamba nzoko fe suka. Mama, nga namona makambo wana. Tika boye. Keba na batailleur oyo ezalaka na deux coin ya balabala, po atiaka na coin faux tailleur. Ndeni, pasteur? Atalaka tous les deux côtés. Ah. Ere azotonga, azalaka na fenêtre moko ya monene, akosaka soki atia moke lokola radar ya kote oyo. Ye soki azosala krr, moke moke azongi nsima, miso na nsima. So amoni kaka o client azwi, abanda kotonga, abwaki, azwi elamba na oyo abendibendi, atie. Ntango kokɔta biske, okuti kaka nango takataka. Nana moko te. Etikali kaka maboko ya, etikali kaka maboko. Baluki abe moke, ozonga, okutaka na sisi nyonso. Ntango baluki, okeye, azwi, abwaki, azwi wana, atie. Atie, eh. Oyo akopesa ye mbongo nde oyo akosala. Si si. Soki bopesi ye mbongo na 10h30, abandi kotonga krrr. Oyo aye na 15h, soki susu apesi ye mbongo, azwi oyo ya 10h30, abwaki, ya 15h atie. Oyo akoya nango 17h, azwi ya 15h, abwaki. Yo moni, keba na tere, okutana bakifunde etandama. Banyongo bato atika noko ya makelemba na kamwaka. Do bamorgue akini ekoma bongo. Soki na ye lobi oyo etikali kaka babouton, mama, bande etikali babouton. Feti oyo nasalelaka chemise batonga, feti esila, elala. Donc nayebi te nalata. Mama, bamorgue ekoma boye. Tika boye. Ebembe na kete mokosiko, basolo bazwaki décision, baya kobimisa, basala enquête décomposé. Oyende basali soki aleta azoya, bazwi ebembe yango, batombo ye na se, bakoti na frigo. Yesu. Ntango bakoya, wapi ye? Ye ntango batalika ye, tozoya, babaluki, bake, babendi ye, babwaki, bazwi, apesaki mbongo, zonga. Bango batiki 4 mois mpo na enquête. Baya kobandela enquête wapi? Batala be mutu aza. Donc na ye moko azokamwa. Boyere oyo. So bazokosa o tito nde tia na frigo, toyebaki te, nzoka nde courant eke ekenda. Kuna mpe courant ekendaka? Movema. Ah, movema. Ebembe ezangi mbongo. Ah, ezalaka bongo. Bokotika ebembe mpona enquête, faut bofutela yango mbongo ya frigo. Ah. Mama, nazolobela polele, nanti oloba. Pourquoi me baresi bakoma koloba efuta ata ndambo, tolingi sur place ya kofele te. Makambo motivation ejouaka role. Okozala na babon joueur na terrain, soki motivation eza te, bakopola. Conscience ezalaka na avance ya nzoto, natindaka nde nzoto alukele mbongo. Si, si. Conscience soki adomine nzoto, ozwi deya résultat avant nzoto ebima, po positif eutaka na makanisi. Amen. Nzoto akendaka accomplissement ya makanisi. Oh mama. Ah, namoni ko. Nazolobela clair. Osololi, pasteur. Okombango naloba no wana. Naolanda. Yango eza na moto mosusu, yoka na moto lisolo. Namona moto moko très débile, lemba azanga makasi. Bafingaki na quartier, komonela kobeta na bayanki, babotolaki bambongo. Jour moko awuta ye so mpe azonga, batala be mare oyo abota ye. Azoka na elongi, atuna nani asali bo bapomba oyo ya quartier abotoli nguba na ngai, napekisa boye, atindiki ngai nde natutani na vi navimbi, nazoki. Ntango garçon natalaki susi ya mama ndenge abota ye na kanda, ntango asinyaka abosaniki nazanga makasi, nasinye po pomba. Kanda akendaki nango na esprit positif. Ntango babundaki, bato bakamwa, akwesa pomba ka kao. Po alobaki, soki lelo nakokufa, nakufa. Kaka. Ntango asinyaki, makasi eutaki wapi? Nzela nyonso kotya motu ekokoma po polele. Amen, namona yango ko. Bato to batikaka, azalaka nde makasi ya bomba, tala eloko asali. Nzoka nde kanda mama emataki, abosanike na lemba nga mpe na mobali koma kosambisela nga mama na miso, nazota nazotala, akweyaki kao. Or soki akomi calme, bazongeli komba defa, pomba akobe akobe te. Obete makasi. Kanda nini oza nango mpo situkisa vie simba? Tosilikaka te, kapasi tosilika te. Te, tosilika te. Mama, toza nanu. Nazolele nde natalaka soki tobambela nyonso losambo, jamais tolingami ndenge moko. Oyo babimisaka lipa bayebi organisation na nzela na ekonzo, patience na esprit positif. Notike biso awa, okoki kobanda plan kobonga na makanisi sa mbongo na maboko. Ntango nzoto ekobima, ekopesa mpe résultat positif. Nzambe atalaka biso selo yo nde tala bato bayebaka te. Mama, tozoloba polele, mwana kozwa elongi na yo, okomonele soki aza bebe, soki akomi na mayele, elobaka nde na kikenge, mpo akomi na age mpe libanda bazopesa valeur. Tika boye. Mwana moko te abima mokolo epa mama aboti, ata akomi président, alobi kaka na komba abotelaka ye kala kititre na yo na bato na yo, oza mwana nga. Or makambo akomi osala libanda, tanto yo mama obote osala te. Yoka kaliki. Donc ozala na ekenga olobela ye ko. Mama, nazobela makambo ya mike, eza na makambo mosusu na soko te. Makambo mosusu koloba yango so na kogangela te, ozotina nde mabe ya. Loba yango na modération, po akomi na age oyo mayele ezoya. Ntango abimaka wana, aza baba te, aza na masolo mosusu babetelaki ye. Soki abangaka kosala, ezaka mpo respect nano ndako ezofana na ye na fufu ayaka, tosaka ndenge aliaka, mpo ebele bana babeba na éducation ka likolo ya kolia. Tika bo, pasteur. Kolia kaka, soki ebebi ye, bafungoli porte priorité komi lokola porte ebembi, bafungolaka motu to ako akota kokota mpona kotala ebembe na quartier ela motu nyonso, mais kolela epona bato. Tika boye, pasteur. Moto osalelaka te. Ah, mais akotaki, atali susi akolela nde pona mwana mpe soki osakani ndenge abimaka nini, amonaka mpona kosala ezaka volonté. Soki omoni mwana moko abebi, loba nzala makasi elekaki na ndako mpenza, tali asuki, atie motu azindi, oyo baliaka lipa, asali esengo nde etindi. Si, si. Ou bien egangeli bogangelaka ye, azongisi bino revanche. Ebele bakende lokola bameka, batinda libela. Ebele, mama, nazopesa bako oyo eza makambo eza Ebele bakenda bameka, kobima bazinda. rescapé na vie et ça n'est pas de n'importe qui. Blague te. Eza lokola boke basoda bino tu 10, mais bozongi 3, 7 bakufi. Ndenge ezalaka wana. Et puis soda auti guerre, soki abimi, ata bozosekisa ye, amonaka bino te, azomona baningo ndenge batikalaka na motu, etambaka makomi lokola libomo, kobenge trois fois soki osu bien te. Atika na souci ya nostalgie, makambo amoni eza na bana mosu akofanda na famille boye, makambo auti omona na ngola. Alongwa famille na bino, atikalaka na formalité, elongi na makila kati na ye akoma ngole. Ah, ezalaka bongo, eh? Mama, baza nazobetelo masolo eya na bato mosusu na vie, soki omoni boye, keba yango. Omoni soki eza fourni, moto asengi yo. Si, si. Akende kokweya, mais opesaki mikumba na ye ke ozalaki nango, opimeli ye omwana oleki no point po okingani, ake na banzela oyo akanaki te. Mosu okokama bamemeli eliwa, yo mpo koyo kolela babomeli nga nde ndeko. Eloko asengaki na yo, soki opesaki ye, nde akufaki te. Yango moni, soki oso bandi casier judiciaire ya mabe na vie, bato bakokaniselo nyonso etikali mabe. Nzoka nde mibale osala mabe mpo na likambo moko be na suki oza no bien. Vraiment, ofungoli ko. Pourquoi bato mabe mingi na ebandeli bakolaka na bakashe mabe, mais soki akoyi mokolo akomaka moto malamu koleka bato basala mabe te, na mikolo babebaka mingi. C'est ça aussi. Oyeba. Osololi ko, pasteur. Soki omoni moto aleka na pasi, azoboya kokabanaki mokolo, c'est que atyolamaki ntina niveau zéro. Ya na kotyolama mosusu ti ya na lero bakoseko, ya na lero mosusu fo batikelo temps, ya na lere batyolaka mosusu kaka baseke, fo bafanda mo juste. Eza nini? Toseki, me ekomi lere ya mawa, fo totune nanu pourquoi boye. Ezali Ah, ezalaka pe, soki omona okutana na bango te, seke oza mpenza ya bango te. Mama, koza na famille oyo oza ya bango te na molimo, na makila, na mai oza na bango, elongo eza ya famille, mais kati na yo libanda nde epesako valeur koleka chez bino. Oza na problème, bato libanda baokelo mawa ke bato Ke bato ndako. Namona yango ko. Ok. Or bato ya ndako, soki baseki, basekeli mo, fo batika na frein. Comment tosekelaka ye nini? Nini eh? Au juste totuna nano eza nini. Nini? Soki batuni, okomona ata ye akoki te. Eh, ya nani eh? Mwene tomonaki wana tosunga pene eza ya problème. John. Tosala zo aoga te, mama. Totya maboko, eh. Kotika moninga boye te, akokufa. Basali aide na bafamille eza ebele, bakenda poto na mawa ya kotyola. Batyoli, batyoli, batyoli ti bamoni azosundoka na rope te. Tosunga pan, batindika akenda areconnaître to te, topusi apela, alongwa biso na danger. So eloko wana mingi etikali te na bafamille ebele. Naoloba eloko polele yango, moni bato batala ti ti ti, eya na moka mosusu, mama, eya na kosunga mosusu, ndeko meme baza piaka, osentir ke bayedaka nga, me bazalaka mpenza nango te. Si si. Na mosusu mpe nasentir ke te, baza nango me baboyi. Surtout likambo ezalaka na bandeko 4 5 oyo aza motu moko ayebana, bafamille moko boye bokolaka, mpo bato bayebaka biloko boye, bamama na batata leki. Bana Omoni makasi. mwana wana aza pende ya bino propre, nayebaka te ntina ina bino. Or oyo abongi alingaka bao bazanga te. Oyo bazanga nde fo boforce koluka boconnaissance na oyo azwa mpo abenda bino. Comment camion ezotambola, oyo ekufa, camion etambola ekende tuna oyo ekufa, okufi mpona bendo ezalaka te. Oyo ekufaka nde kotiaka bademande, fo atelemisaka bacamion, akokanga bafrein nini, nakufeli camion, edenga na batterie to be benda. Benda. Soki abina na tante aleki mosu, akomona te ana posa shida bo na bendo, kasi ya okopesa. Mwa moke. Mosu mpe na mawa, nga mpe bayedaka nga na camion, na aide mpe ye andimi atelema mpe so batterie mpe opelisa vie. Babola Kongo bazalaka teti, balingi bato babonga basunga ba bango. Bango. Yo nde kotia demande, bayoka mpo bapesa. Mama, calcul mabe, soki ozo comprendre. Calcul mabe. Kuta na mobola Kongo ka teti, fier ya nini? Za na komikitisa, okende mpasi ya bino ya bino to bazanga, otomboli mpasi, okoya mpasi bato babongo, omikitisa, bapesa yo minene. Omatisi. Ntango baotala, ah, soki po oyo azwa lipa, amona bato ti lokola bazwa. Lala nzala mpo omonaki mokili mobimba etioli yo. Zala na mbongo, omona noka bato nyonso baka na pasi te. Oyo azosouffrir ndela asali na nko koma ngai nazwi, azangi. Soki ozo comprendre. Nakomi ko, pasteur. Ah, zwa mwa mbongo, kende osomba shawarma, omona bato tu bakendaka nzela pondu neti bato moko pasi eleka makasi. Tikala piaka, azanga mbongo nde omona soki valeur ya pondu ndenge ezalaka na monoko. Nga azalaki seri moko so nazwi mbongo, nazomona fufu lokola bololo na bango polele, mais soki na bande okweya, fufu ekomi na Maman, valeur. komi intéressant. Eh, ekomi intéressant quoi. Mais ça, nazotuna ngo nde nayeba yango te, nzoka nakola nango ezalaka mpe bien ya masangu. Nazotuna ndele mopaya mpo nauti mwa 4 jours na shawar, nauti 4 jours na shawar. Eh, okomi un mois ya jika. misuni sikoyo. Faut ezalaka kaka. Otimbeli yango, surtout soki naza na mambo nde nayinaka ngubo batiaka na tia rouge, nazomona bino nyonso bomelango ndire bobelibeli. Tika nga mona, tika ya piaka lobo kutu. Mama, oza kompa biloko naloba wana? Nakomi. Oyo eza bamakambo tozotiango na vie po esimba. Amen. Mama, fo oyeba manière vie eza lokola classe. Mwana oyo aza na primaire na gardien to na première primaire, balakisa ye kaka na mwana akomi na quatrième mpo akomi supérieur na ye. Bango to bataka uniforme bleu, bleu blanc. Pourquoi oyo ya quatrième atunaka maka baprimaire te? Na leka wana eza na se koma bino babola, bolingi bapatron bayeba likambo te, me bayede bino kaka na makambo baye bayebi te. Yo nde fo oloba, ata kopimela yo oyo azalaka nango, babondelaki kaka mama. Yango fo ozala nango ko. Tozoloba awa. Ndeti bazoyoka. Pourquoi moto azwa, soki agangi na famille, ata mikolo baza so baa na mbongo te, bayokaki mingi? Soki moto akopesa ye, mama, bakokosa kokita mitu toka. Boyoka ye. Pourquoi koganga moto azwa ata aza jeune ezalaka na effet makasi te? Zala mobola, loba amanke mikolo. O mwana te. Réunion 4 jours. Moto to akende na kombo na ondire okwesi ndako. Eh, namona yango ko. Mobola. Mais soki jeune fille, jeune garçon kaka zwa. Ata azogangela mikolo. Ata azogangela noko. Bango tunye. Na suka kaka osiko mokoya responsable kaka boyoka ye. Nga moko ata bopesi nga miso nakosala te. Moto akokokisa nyonso ye. Mama boyebi ke soki asiliki akopesa lisusu soki okomi na 100 francs na famille, okomi lokola mokonzi ya mwana moke, garde corps akoza mokolo me fa batalaka lisasi ezwa yo te. Eh mama, nazobetela yo. Osololi pasta. Wana homme eza loi nature, qui que vous soyez. Eza eya cours moko sérieux oyo même na église bateya te. Oui. Ebela babola tobimi mpo toyebi manque, toyebi connaissance ya koluka malamu eya te. Vi baflataka yango mpe lokola mwasi azotia litoi. Mama, ata oleka mbongo batiaka mwasi litoi na loma te. Tika boye. Ndumba ata alukaka mbongo. So akuti mobali moko azobenge na kogangela koya te, vomi atulaki aya pa nao. Tika boye pasteur. Nazo bano pole mais mission na ye mbongo. Même ndumba abengaki na harmonie. Fo balika moko bayaseka comme si ayebi kitiali kaka pa na yo. Momonaki deux jours eleki na baclient mosusu. Ok. Pourquoi ndumba soki obeteli masolo mosusu ya bolingo asekaka lokola moto abandi visika, nzoka nde spécialiste. Mokuti ye na terrain. Hein, asepeli mpe, je te dis. Vie foya na mama, naloba no clair kapashi. Bato mosusu okabela bango eloko mosusu ya malonga kaka na esengo. Oui, ebele. Okende bango fanda pour que motali soki esengo likambo yango eleki likambo ya moto aloba na sérieux mayaki na ndenge esengi te. Si si. Moment temps na l'air. Vie. Mama, vie eza opportunité. Talaka l'air, na na moment nini, na wapi, na nyatela wapi, je te dis devant Dieu. Orato tikali. Ma sœur, je te dis avec amour, bato pa yeba. Amen. Nyonso yaka na prière te, makambo mosusu okoya na expérience ya vie. Yo kaka bato mingi oyo baleka na kwata. Amen. Kopesaka matoi kaka na bato babonga te, pesaka matoi na motu to aya mokili aza ya na yo. Ok. Buzoba na ye ye, makambo amona nango soki abeteli yo kima eke ekenge. Nzela aloba na devi yango nde etikaka koma pia piaka. Siko biso totosaka bato babonga, sa totosa bato baleka piaka. Or tole bato ya piaka ezalaka na souci makasi koleka bato babonga. Oyo abonga betaka lisolo apasi lokola koseka po akoma na mbongo azotala yango lokola na se. Piaka na mona berere ne lokola ye nokangele banzela ya vie. Alingaka te moto mosusu akwea so bakomi ide na pasi amonaka eza risque. Parce que tolobi makambo ya bolingo, ah, pourquoi na kati ya couple wana natuna na question soki moto moko awei bapesaka faute na moto mosusu, il faut expliquer, faut lata faute nyonso te, bapesaka explication mpenza te. Liwa Condamnation ezalaka kala ezali makasi. soki moko akufi balatisaka moko botutu. Neti libabe soki koma na pili balongolo babuzoba wana. Wana ntango toyebaki Nzambe te. Bana Nzambe aya tumbala moko. Keba na pasteur oyo bosambelaka au nom de Jésus bopriaka, mais azongisaka bino kaka mabe ya famille akata yango balien. Wana eza pasaka na bino ayiba bino mbongo. Je te dis. Kondimi yaka mbala moko. Pourquoi bato mosusu basambelaka te na accident kaka moni babiki kaka au nom de Jésus? Abiki. Comment abiki? Masumu eleka ebele. Kondima. Foi eza koprier te. Bato bakomprenaka te. Koprier eza conversation. Kapasho, kosala nga mabe to osolola na kondima me na motema na kana sengono te. Olobi na yoki kaka. Bato bakati ndenge olobi na yoki na kosala nzoka na sali te. Nde mpe prière ezalaka. Parce que kondima yo batala. Na banga koloba ebele mpo bate bazomona kwa na otiela bango libaya. Makasi. Na ya mpo natia libaya te, nazolakisaki bokangi bandima notage, bakomona Nzambe na bango pete a partir na bino bofungola bango motema te mpo boloba vérité. Ou bien boyebi te, ou bien boza limité, ou bien bobomba. Oyo tokomi na lero babombelaka bana mabe te, babombelaka mwana moke sango ya ndako po akima avant te na ndako. Oyo akomi mokolo oyebisaka ye nyonso. Nde nazokende boye papa na mama bana na nga nabundaki nabundaki place na suki ya Yango yango. oyo. Soki bomoni lobi likambo oyo esalemi te, seke na ngai te. Nga moko nabundabunda, toza na terrain moko boye natika yango boye mititi. Yo lokomi na 20 ans, mokolo Nzambe akosunga ozwi mosala, sala otonga terrain, ozwa ata mwasi ovanda. Ovanda. Nde na Nzambe epa na nga nasalaki yango, Nzambe apesaki nakolisi bino. Mais oyo aza moke okobetela esango ya pasi te, soki ayoki akokima ke libela. Soki ozo comprendre. Nakomi. Parce que tokomi na lelo totia bandimi na temps. Po lolo ekomi pembeni masumu eleki, bato baza su na boboto, oh, te. Te, ata moke te. Fungola bato temps. Nini tozala po esimba nde makambo. Un, humilité. Deux, oyo aza na 100 francs, zonga. Mama, je te dis, ya na bakope mosusu oyo ya parti kaka maloba na yo. Ah. Okozala na kati ya kopi te. Obongiseli yo kopi kaka na maloba. Nde Mpe atali mpe abengi. Ah. Namona moto ayaki na kope boye, batiayeli nzanza. Oyo azalaki atelemaki kaka 3 mots. Bakoti ye. Abima Joseph na 2 minutes na ndoto moko. Parmi bato to atielaki motema, Si, nde si. matazo bokonzi. Bazali. Maloba. Maloba. Mama nazopesa conseil. Ekomelanga ko pasta. Nayebisi yo soki eloko eza te, humilité leka. Ntango balobi humilité précède la gloire, c'est ça. Ebele babongi, bazwi mbongo na nzela ba famille te. Azalaki na nsima ya mutu. Patience na ye futi. Na maloba malamu kaka. Oyo aza na 100 francs, tanki bokendaka na ye, ata apesi yo te, un jour okozwa kaka. Amen. Amen. Oyebi lobi te. Akolaka pe te, eya na ye bonjour kaka. Mutu tu nzambe okelamuka, ato prier te nzambe atiki na lelo pema. Zwa lipa. Opportunité. So totyola ba opportunité mosusu à partir ya ndenge nga moko nakanisaka. Koyaka na rivalité te soki ozo dépendre na maboko ya bato. Tika boye. Comment nakopona biloko gu soki napesi mbongo te na bato oyo bazambaka? Avant napesa gu na kolia, faut napesa pe cotisation. Si maintenant ata ete nga na kolia partout, songo basi, akotizaki to ça oyo ya ye. Alingi. Comment na cotiser te nazozela kolia oyo kapasi ya kobimisa na tonda, nazo commander siko mopesi mbongo. Tika boye pasteur. Soki ozo comprendre bako na Nakomi. Kaba te Tolata ba makambo elamba ya mosala, zalaka na teni. Na pasi. Soki olingi ba mare basepela na yo ata na feti ogangi, bamonaka ntango bango basenga cadeau tia na me, Na na mesa. mesa. Ata olobi lokola ye na cadeau seka alingi fe, feti. Feti. Ah, ya solo. Oye na feti te, ata olingi feti, mais ozomona loba moko boye, mobomi ye, ye yo. Soki ozo comprendre. Namona ko cadeau Ba signe ya valorisaka. vie. Amen. Pourquoi moi si oyo abali sœur na bi, ndeko na bino, akangamaka na bato misusu, aboyi misusu, mais bino so famille moko. Moko. Bokabeli ye te, boyaka kaka kotala. Ndeni makelele Apona tutena ba tria. oyo, abengani ba oyo. Bosolola mpenza te, mais moko atria, kiyungulu, eyambeli, elobeleli, evandeleli, Evandeleli, emotiveli. Yo mpenza oza ya biso. Namona yango ko. Aseki na ye, oza ya biso matokita. Tobala ona nko. Etala osaka nanga vanda. Yo mpenza umela. Tosola ngo kutu na ndako na ba beau frère, oko basolola te. Devant yo atombolo na kite bokonzi. Lokwa ndeko nanga lingi oseke na kopesa pe ba loge. Asali mpo na yo te, asali mpo na esengo ya ndeko na lokwa alula yo na tombola pe yo. Yo ntango koyoka okomisi ye pi, pi. Yaka bongo, eh. Toboya disi boye, bino bokende ye tikala. Nanga natinda ye, Mwa kikia zwa. kichwa, kichwa Zwa. mina. Kende mela sucré. Elobeli. Soki okama, akabelaka biso te, mais kaka ye. Ye. Elobeli Mama, oyo. nazoyeba no polele. Osololi. Moyibi akota na ngolola, sa tubela. Eh, ya musa. Ah, boza musika. Ba musika. Elobeli. Moyibi akota na ngolola. Sa tubela. Osololi ko pasta. Yanga ni kuta sala eloko te. Te. Biso ne ba fautif. Ya ye ni nini? Papa bi yo moko Tombola comprendre. mokonzi na croix. Atali. Abi yo. Lelo kaka ngana oku kuna. Atiki ba santu e. Atiki ba santu. Amemi brigand. Kinshasa ndenge bakotikela yango ba santu. Nazolobela soki ozo comprendre makambo na loba. Oyo akoyoka biso. Eloko ezangi bino. Elobe, ezangi biso. Papa, eza cours moko sérieux. Te oyo mpenza likolo. Nalobela makambo ya mike. Oyebi ke nazongi ko? Je te dis avec amour. Elobeli ye. Elobeli. Evandisa nyonso. Mama yango nde base. Mokili etongama na maloba. Elobeli. Maloba na yo nde fimbu, maloba na yo mbongo, maloba na yo litio, maloba na yo nde kobwakama. Nabetelaki bino awa. Okobwakama pa mutu na motema, me na monoko azokosa kosekisa yo. Tika boye. Maloba. Ok. Puissance ko. Ba, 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 ina na sa biso toyoka na makelele te, bongo biso to tolobaka lobaka. Ba, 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 ina naka. Aza pe oyo nga Ozo kama, asasaka te. ayinela ye nini? Bolobaka te. Kaka ada, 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 ada. Boyinaneli ni? Nini? Challenge. Nayebi te soki ozo comprendre. Te, nakomi. Yango moni, Makambo mosusu totalaka awa. Kapashi, likambo mosusu okosala erreur na lero moto ana point de faiblesse. Keba. Etikali ye maloba. Etikali epota. Ekotikala epota. Keba. Talaka lere. Eza na lere akoseka na makambo mosusu keba. Tika boye. Kapash, moto aza na likambo ekomeli ye, akomaka na radar moko neti akomi sensible na nyonso. Ekomela nga. Moindre erreur akangi. Atali ye, akangi ye. Po azoluka ayeba eza nini. Eya na moto mosusu na bafamille. Aza nde na mbongo selon voie normale. Mais likambo mosusu ekwei na famille, akomi kobanga. Pourquoi bato babonga balingaka te danger ekwei na famille na bango, akolata bere ya buzo, ya buzoba. Soki oyebaka te, premier moto abangaka na famille, moto akufa, bato babonga. Si, si. Nakolata kaka bere. Malgré tout nakopia matanga. Nakolata bere. Tous les bato bakoya. Komaka ti azonginda boye. Alekisi, hein? Mama. Yango moni yango. Ngambu. Nazopesa yo conseil. Obonga mabe, Eya na obonga bato te. babangaka makasi eza badeka. Ndeni Oyo abonga makasi na oyo piaki eleka makasi, ye pa bangaka. Ya piaka babanga kwa. Balobaka ngam na osisa bato na famille. Nga nde ndoki. Ndeni misa moli na ngezo silaka te. Mama. Nazoyebisa yo. Yango moni boya pauvreté ya suka. Pauvreté ya suka ta famille no balobi te quartier kolati ndoki ya buzo ya buzoba. Mona ba mama mingi ta mikolo bazaka piaka makasi. Na ba papa bakabaki na bar sa babomba. Na ba mama batika ba télé na likolo. Mama, mama, boni ko kindoki no nde pa nanga. Mwana oloba na ngani, mama, yo so bato oloke talinga te. Olobe, obambeli mama. Nini, tinda obenge bongo. Soka lekaki na mwa mbongo, mwa kitunga, na eloko, ngolo bane bongo te. Affaire ya kitalatala na mbeto hôpital, balakisaka mutu te soki azobela. Mama. Attitude. Oteya yango ko? Nazoyebisa yo, eza ba biloko. Ata kondi, sala semblant. Yo oyebi. Et puis, koyaka kobetela maladi masolo makambo moni libanda ya pasi te, yango ebomaka bango mbanga. Moto ya libanda tozwi danger mabe, ya kobetelaka lisolo ya koseka. Soki atuni moto alobaka aza na ye. Soki obiki okomone. Motivé ye. Ba eloko wana eza na ba erreur ya bateyi bakenda koteya na hôpital. Bateyi ya hôpital babomama maladi sa bayeba koleka ta ba docteur. Tika boye pasta. Nasolo bano polele. Tika boye. Polele na ngai nde esaka nga bambeba. Esoloko. Yo ke l'hôpital. Parce que ba malade baza déjà la vie ou la la mort. mort. Yo bandi yo Nzambe bisinga esprit de mort eza a awa. Tango bakoyoka. Basala Nde nalaki mingi. bete na butu, seke ya solo ngam na kokende lelo. Oh, mabe, eh? Mabe. Elobeli. Mabe makasi obomi bango na moral. Mama, motivation, mama, nazo kosote. Motivation, papa, Mama, motivation. Pourquoi défenseur Exact. pas bangisa attaquant, ata non ba les komeli bango te abukaka déjà attaquant. Oui, oh, nini? Meka komona ni. Ataka komobanga. Je te dis. Oui, oui. Vie. Amen. Maloba. Maloba. Tango moni ezalaka positif. Oui. Il faut ebaka, ya na place oyo esengi faut na koma boye. Amen. Awa faut boye, awa faut Amen. boye. Amen. Vivaka neti caméléon na Congo. Ndeni. Oza na problème na bato te. Ndeni pas. Soko ozoya okuti vert, baluka vert. Soki bosisi vert omoni rouge koma rouge. Otenga. Soki oke kuna okovivre longtemps. Amen. Koyaka te place vert eza obimisi bleu. Okotisa mbeba sa oyeba. Bakoyeba yo. Ma, na solo belo polele. Babola bayi, tala, bato ebele bayinami kaka na makambo ya mikie. Keba na makambo mosusu olobaka. Faut peser. Wana penda ekomelo frein. Ennemi na yo kobima yo. Okorate Tika eloko ya boye. monene na koseka mo bolobi Te na kamo rata. ya moke. Yo mona eke Epelisi pete. Ntango moto moto. akei, akopelisi moto na ndenge ya bato pe te. Na ndenge ya Azwi kati. yango na pete. Eza ko dunisi mutu pilipili anyati esuye mama ya koganga ya te. Tanga ke ya mutu adunisi nga pilipili, ye. Ye. Yo yebi te. Ah, akoma kobanga bolene sani moko. Ok. Nakomi. Eh, nyonso kaka, na na nzala te. Pourquoi kodunda deuxième pilipili? Pilipili. C'est ça. Comprendre makambo naloba wana. C'est ça. Ba biloko mosusu faut koyeba. Omoni mboka oyo. Kapashi, Osololi toza na pasta. ebele ya koloba. Ebele, Toko kotia bato ti wapi. ebele, ebele. Neti ba problème ya matanga boye. Comment bozopesa ebembe faute, to bopesa moto akufisi faute? Pona nini Comment atiki bokolatisa madame? partenaire moko liwa? Pona nini balatisaka Mama, papa? moto abengaka na biso eza Nzambe. En bien ou en mal. Otikaki Tomona motu bato boye. basimba kisi, bazwa maboma mpe bawumela koleka bato batambola malamu, bakufa va bango. C'est ça. Mais mariage, eza nde kila, hein, pasta? Ça Mariage. charge, hein? Nini? Mariage. Oui. Ça charge, hein? Et bon, on dit, comme ça, on chasse au moins. Yokanga. Obomi mobali, Libala obomi nga na kamwa. mwasi. Bino nde bokomisi libala lix. Banyama basala bolingo na nabetela bango maboko, babotaka mpe. Libala eza boyokani, bolingani. Mama, nazozongela mpe naoloba kokota soki lolo ezalaka na makambo ya libala important nde bange nyonso batiatya bazemi babala. Oui, Nzambe asalaka système kokoma komultiplier, vous atya na ndenge ya bolingo. Soki nzela bolingo ezalaki ngai lokola citron nde bana mingi te babotama. Mama, nzela bolingo eza ngai nakobota te. Citron nabima minu ngai. Nzambe atiango na nzela bilengi mpo eya ebele ebele, mokili ekende. Oyo aboti asali bien, oyo aboyi asali mie. Koya na eloko te, oboyi ngambo. Oye na eloko, ekomi mpe boye. Omona te, oboti bana baye batombokeli yo koleka bana moto misusu. Si si. Kolo ndako akimi bana oyo ye moko abotaki, bakomeli nga ngambo. Ngambu. Akoma opesaka baraport ya bana libanda ntre batie esinga na kingo. Abota te, ekomba abota. C'est ça. Danger na tout, kumisaka Nzambe. Amen. Kote ozokanisa bien, tantôt eza mabe. Ndika. Kote ozomona faux, tantôt bien. Bien. Yango omoni, soki omoni kaka kote na chance ali mpe emonanaka. Garde bande. Yani eloko eleki wana te na Kumisa mokili. Nzambe. Mama, eza lokola trajet molai bwana, essence moko abibamba me bozokende sans panne. Kumisa Nzambe. Eza grâce. Tomona bacamion sika ekufa na nzela. Amen. Mpo oyeba baya na bafamille ya batikala. Batikala. Babibamba championnat ti lelo. Ti suka. Challenger. Amen. Yango moni esengo moko te ekopesa Kolula kimia te. soki oluli ya baninga, désobéi na yo. Kolula te. Todésobéissa na biso moko à partir ya complexe ya komona. Komona. Kapasi na moni oyo na shawarma, motema ebebi mpo na le C'est pondu. ça. Nzoka na pondu santa malonga. Shawarma tokotisi lix, mais tantôt ekokisi nini te. Tolula bomengo na bato ya misika, epesa biso vertige, tokota na bamanka. Yango nasukisi awa. Amen. Kokotisaka susi ya libanda te na kati ya nzoto. Loko eza ti lelo. Ça, eh. Mokili kotombola ngo tomema sukisa yo na place okuta. Amen. Mokili eza lokola réel, bango babandango ngai te. Amen. Naye kokuta place naza, nakobeta ngo, nakokumisa place na kosuka, mpo kala mpe soki carrière esili, nasimi nzela na lo nalongwi. Nalongwe. Kombe ekipe eti etikali. Oye na vie, sala part na yo. Mokolo kokende, tikela bamisusu ngambo. Amen. Koya tomona mokili okoyeli kokango kati ti suka. Soki toyebaki loi oyo nde topimelaka baninga bénédiction te. Amen. Batya bamillion na banque, nani akenda nano na cimetière? Aza te. Mama. De cercueil pe te, moko kaka. Comprendre nga. Ata ya lixa ndenge. Nayebisaki bino te, bato babalolaka bapatron bangamba baningano na bomoi. Ntango bozoseka, soki okei okomi ennemi na bango na miso, bakoya bakosimba osu te. Eh, bangamba bakomema. Bangambo oyo omonaka pamba nde bakozwa, babaloli yo. Bakosokola, bamema. Bakomi bapire yo na ndenge ya suka. Otyolaka biso pamba, tala na suka ndenge tosimbi yo bacroix rouge. Basepelaki makasi na bakobetaki pasteur. Ba Croix rouge. Lelo okanisi biso croix Ah, rouge. Tala bacroix rouge yango, ata futi ticket eresi, tika ye. So naza nafuteli ye, basimbaka makambo kokosimba tata ndeko no propre. Mama, ndeko no propre kende okuta katani katani apanzani mosusu mpo tala bokoyo Okoka evami. te. Mais ye ayebi ta kosimba ebembe na ye te. Amen. Apoli Nzambe makangi mpe apambolaka sakashi ne solo nyonso ameli aketika. Pourquoi borekonetaka baninga te? Vraiment. Nde moni bakonzi oyo bamonaka babola pamba, bakambwisaka ngai na suka, bato bamanipulaka bino bango. C'est ça. Patron lokumu nyonso na nsima cercueil zéro. Zéro, zéro. Vie. Amen. Omoni baministre, badéputé, banani, bosala tu botya kimia na Congo. Amen. Comment bato misusu bakomi kofungisa baentreprise mpona kopesa baninga vie, me bino leta bozobeta kara? Surtout ça. Baking Service yango oyo. Ya pete. Tala, atie na bambongo combien oyo akosala nango makambo na ye. 50 000 akosala. Ba 50 000 dollars. Na ba 100 000. Oyo soki bato mosusu bayoki e akosi, eza vrai. Soki oyo kovoyage pe pete. Pete. Merci pasteur, tokomi na suka. En tout cas, bao balandi biso, Nzambe apambola bino, apambola King Service. En tout cas, Umela. kala mingi te pasteur na Turquie. Kapashi, toyebi te Nzambe soko amema biso wapi. Tozelaka, tokomona makambo ici. Merci, bye, à la prochaine, au revoir. Capage TV. Capage TV.